pona boy. Mobeko oyo etali maponami. Gouvernement ayaye kotike la biso pona komilengele pote toke de la maponami ndenge koki ezali na makambo mususu ya mabe. Na mukuse ya liboso ezali oyo etali se lingo loba boy. Pote ba pona yo ozala député national to député provincial parti na yo to ningomba na yo to bengaka regroupement politique il faut ezwa pourcentage moko ya ba voix oyo bakosala bakutia na ba urne na Congo mubimba to na province ndakisa to sali ba ponami mutu songolo mutu pakala isiko ozali candidat ya Popokabaka ou bien candidat ya Moamba ba ponio ozui ba kasa e koki 10,000 20,000 30,000 pote ya solo penza oya awa na assemblée nationale il faut parti na yo to lingoma na yo na kati ya ba voix nyoso ba sali na Congo mubimba ezala 3% Neko loba boye soki bato ba kena ba ponami 36 millions nazo a 80% à 45 millions au sene azako wela il faut zala parti na ezala na 1 million 80 000 pote ba voix oyozui esiko ozali ezala valable ba pona yo soki parti na ezana yango te yo ba kopona yo te bako ikozwa muto ya jeka 400 voix pamba parce que parti na yena kongo mubimba azali na 1 million 80 000 voix tala seuil ya 3% biso to lobi boye na opposition esika wana ezali mabe na lolenge ya boye ya liboso okati ya mobeko likonzi na constitution na biso e komami na article 101 ete mutako kotie longi na ye na kati ya parti na kati ya regroupement politique lingomba ba parti politique ou bien yemei autre baka indépendant soki yo lobby sey e ko iko sale mana ba parti me na mutu yo atelongi na ye na yemoko yo ko senga ye ba nombre de voix ya ko bobimba lolenge kani po yeso gazali candidat ya Moamba candidat ya Monkoto azali kaka nisika wana komo na ye zali na Congo mubimba te donc soki tozwi makambo ya basei nde koloba baninga o bazana ba parti te bazana ba regroupement te bakoki lisusu kotie longi mpona kozala député te or ndenge na lobi na yo na mobeko likonzi article 101 ekomami ete moto oyo komitia ye moko elongi mpo azala député omoni donc soki tondimi makambo majorité ya ye na yango nde koloba tobuki mobeko likonzi to viole constitution to lobi na bango ko ko sala le matin wane komi pe mabe eloko to ko sala jika to ndimi poto kende liboso po po peuple ayeba to lobi sa ko bolingi o boza ko benga sei wana to zongi sa yango na circonscription boza na kata ko kombe pa na ngai boti bilongi na binu ba ko loba ke soki to zali 30,000 hein ba to ba voter soki yo zwi ata vote ya 3% na ol ba 3% 30,000 zelo kola 9,000 non ezali lokola 900 voix ozana 900 voix te ba yo kopona te po ezali na se penza wana problème ezali te parce que sei wana kozala pona ba indépendant et puis pona ba tia parti pe ba tia bangomba ya ba regroupement politique wana problème na constitution ezali te ya mi bale pona sei soko tangi mobeko moko mabenga kana Afrique charte africaine obeko ya Afrika oyo etali makambo ya démocratie ya élection pe na ndenge ya kokonza mboka bakomi kona ke soko boza kokende na élection boza kopusana na période wana oyo boza kokende élection boyi kobongola lisusu mibeko ya élection te omoni baninga baza kosala makambo wana po te balongola bato mosusu po yo moko oyebi ete na moi ya lelo ba gouverneur ba ministre provinciaux, ba administrateur du territoire, ba chef de secteur, chef de chefferie, ba chef de groupement kutu. Nyoso bazali bato ya PPRD. Omoni, bazali pe na caisse ya l'état. Bazali pe ba ndekombe ba commandant ba police tout ça là, bazana ordre na bango.
Donc, ce que je veux dire, c'est que je suis un peu plus grand. Je veux dire, si je suis un peu plus grand, Pambate, il faut battre nous sur le Congo. Ce que tu as parlé du peuple, bamona, bamimona, na kati ya biso, hein? Ngambo moko tika la terre, force politique moko tika la terre, communauté moko tika la terre. Voilà. Oh, le palais du peuple na bango wana, ezali esika batu ya mbongo. Toboy bango baboy ko changer. Yami balé. Oh, machine de ko Corneille azako la kisabiso na télévision. Machine ya voter. Tolobi soko tangi mobeko ya ba élection ya mikolo oyo. To komaki kuna ete. Pona élection oyo makambo ya vote électronique et ko sale de matin na lobana ngi aninga lokola ba vote za ko sale mana ba ordinateur. Moni po ba to bayo ka ba comprendre. Tina nini boni bozongi si makambo wana. Tango to vote na 2015 tango ba tomboki awa. To longola ki yango. Ba moni ke ba to bavandi nye bazongi si yango. Omoni biso lobite. Et puis to yebi ba oyo ba yema kambo informatique ba yebi ke wana za lukuta. Machina musuwa nezalaka, ba programe, mutu ya ati kombo na yo. Ati kombo na yo, mususu bako ya, ati kombo na yo mezako bima kombo ya mutu mususu. Omoni, pe mbongo, chava kute, telesha tulobi na bango, bolongo la. D'autant plus que kone ya lobi, oye zali vote elektronike te. Machini, wale zali machine a vote. Machine a vote zana mbiko ya leta te. Omoni, tuto lobi, longo la biloko wana. Eza kutia confusion na mitu ya batu. Machine na yo wana, baye na awa na assemblée na commission na moko ba bandi boye machine ekoyi en panne ba ke na sénat misato mi balé ekoyi en panne to zana ki sote kanisa biloko ane koma na lukolela hein okoma na makanza ekoma bisika milayi boko réparer yango ndengeni omoni wana pe aboyi yasuka kato okanite mbongo ya kufuta po otia elongi ba matisi mbongo lobi ah ba pona yo otie longi na yo ezali droit na yo ezali na mobeko mokonzi ni konzi na constitution siko e komi mbuti ya mbongo yo mwana sisi class yo papa mama hein donc siko e komi po ba pona yo même na ba secteur il faut za mbuti ya mbongo omoni eto lobi to boyi makamwana bango pe ba boyi to zongi na salle to ebi se président minako yonde mokonzi ya assemblée makambone zali na maboko nayo biso to yoko kota na makambo ana te wenza kokosa batu ko bebi samboka to zali mokolo komona ke to yoko yokana to landa constitution to landa makambone ke to yokana ki to koboya te to koya boyokana bimi to sali musala pona bolamo ya mboka te to wa ba na congolais fungula miso oyo boboya ki bazongisi oyo batino so balingite bazongisi to kosuka wapi bandeko. Il faut tout bouda, tout bouda ndenge ya komi pesa makasi po eloko za ko sala ma isala ma bien mobeko baza ko sala etali biso te tali peuple te zali mobeko ya majorité po na loba ya majorité présidentielle migi ya pe perdre na ndenge ya lingi po makabonyo so basa ndenge ba lingi président tikalati seko voilà makambo zali ndenge sikonde tlobi to kota na potopoto wana te.